okoya komona ete ba disciple tango bazalaki na bango kolesa sili kolongwa des possibilités bazalaki nango ya liboso ya ko continuer ko sala misala ya koteya. Deuxième possibilité ya ko abandonner bato o basili koteya te bazalaka ko telengana kaka boye. Des places on ba ko za choix ya ko sala église te po bato mingi bakanza ko satika église ko satika église te mais comment l'église ko se former si natang population ba ko mona ete bakene na l'état za na ko kipe bango te. Bazonga na église ya judaïsme batata mandefo na balela la ye ngo tsa ko mona ba pasteur mikolo yo na église na bana na bazo vaccination te ye déjà makolo kwa tu kwa tuna poto et soki bande ko combattant ba telemeli ye et ko boya ko senga pardon na Jésus parce que bo telemeli musala nzambe. Mais question ezali est-ce que de réponse la combattant baza ko pesa yo ete yo tata mandefu yo tata ya église oyo oza ko yaka awa na poto pona ko yako te ya ki na landa ki yango. Comment tu te permets ya otika batu oyo bazali na mpasi pour dire que oye awa po ya ko sauver batu to po ya ko sunga batu. Alors toza contre yo te na ministère na yo te mais rentre d'abord na pays OK na ko kokisa misala o lingu sala awa na poto kuna place ozali. Moi je ne suis pas contre na ba maloba oyo. Je suis très d'accord. Sinon que ma réponse à boy et je place nango. Pourquoi je place nango parce que c'est clair, oza ko abandonner ba responsabilité na yo. Ba porte pe place ba kutana kina yango. Bolingo na koteya batu baza ko ya ko landa. Dalanda bato liboso kutu boteyi baza kutu kozwa ata lisuni moko te. Place ba disi ba ke Toza obligé to pona batu pe oyo basunga biso na misala ya ndenge toza ko recevoir ba don. Ki ba passer pe baza ko zwaka ba don. Ba gouvernement pe baza ka ba don. Tout pesa na bango ba se partager na bango. Mais si ko so ba pesa na batango ba se partager, mafia ezalaki la magouille e bandaka na église. Biloko photo tia bango na mutu. Ba disi na ngoti magouille elekaki mingi. Oui, parmi nos politiciens magouille pe eleki mingi. Politico religieux na Congo, magouille eleki pe mingi. Ba passer bazoke na pemene ba ministre kwa conseiller. Quel conseiller yo zanango na pemene un ministre moyibi. Oh, mwana wa sénateur oya zaka mwana église na biso. Est-ce que si pesa sénateur en un conseil na moyibi oya ina ni akomi déjà millionnaire? Yo posa moyibi. Oh, ngana za conseil ba président nyonso bayaka wa. Moi je travaille avec eux. Mais total la moralité, comportement. Merci à président yango. Oyebite ka za ko bomaka, oyebite ka bomaka, ba ministre oyebite que quelle manigance, quelle manipulation bazali na yango. Quel conseil? Sinon que nazaka na place ba porte abaye ko monete solution za moko bato baza ko yepa na so biso to poni bato baza la ba responsable na ko sala ka partage ba don o biso to sili ko kongola et que faut zonga sa na peuple parce que utina ko peuple et le ko peuple zonga sa na peuple maintenant biso to yebi na biso fina bango te ya wana baza ki desere non toko pona bato ba mona ni na misala ya kitoko mais biso to yebi bango te. Faut te faire na bakasi na bangote. Faut te musuku tuzanza des passages à na Galilée awa. Babi non. Bango na bango ba yebani. Voilà pourquoi to kopona pe bango na bango ba pona batu na bango oyo ba koya ko présenter biso. Baza na ba condition mère sa kitoko, marié à une seule femme, bato ba mona kabani ba yebi bango. So qui va présenter biso bango et ko za sous responsabilité biso ba disciple te. Mais vous avez la responsabilité de peuple pour avoir choisi une mauvaise qualité. Il y a un devoir à un peuple. Oui, Congo, tant élection salemaka. Bazoni saka devoir na peuple. Yo moko peuple mutoko pona président na yo, sénateur na yo, député na yo. Et quand il ne fait pas un bon choix, ce qu'on ça le choix par favoritisme. Awa ba disciple ba yeko ba te baton to be banani ba diacre ba kongo to ko pesa bango. Mais c'est diacre là, condition ko za la bo yeli biso mutu azali ke bo yebi na bino bien que Samuzulu. Otiki mwasi na yako ya adango liye. Bo yeli biso mutu boye. Ako bana ko continuer ko sala misala buzoba boya ko se déclarer et par les disciples te. Bino moko ba tu bo poni bango. Voilà pourquoi le peuple ba pesa mela ki choix. Ya ba ken na la bonne qualité. Ba edai bango ba qualité yango ba présenter bango ti le na ba église na biso soki basi ba nomba na diacre te kende pour revoir comment ba nomination ba diacre salemaka ba telemisa ka bango na face à face na peuple ba passer ba tuni boyo ba tata oyo oh oui
boyebi kotambola na bango oh oui biso te ngai te pasteur te me bino moko bato bolobi te bakoka dega nyonso bakoya nango papa matuku yo moto kozala en charge ya kese ya finance jour ya kobuka yango boya epa na ngai pasteur te wi na Congo tokomi na point oyo pe baélection eza koya ya basénateur ya badepute ya la candidat présidentiel ya bamandataire ya bato ya ndenge na ndenge ya bacommissaire au compte ya bagouverneur régionaux bango nyonso tu bakoya bino bato bokoyeba kopona bango boye pe kotia bango na place. Vous faites un mauvais choix, vous allez payer les prix. Oui, moi na Congo za kofutaka prix na yo moko silikoti boza kobeta boza incapable ya koyeba ko réduire taille mutu aza mulai oza koselaka pe silikoti ya mulai mais ko sauter ne titango ye moko makone ko lemba déclarer que victoire. C'est là silikoti ya muke yo mutu na contrôle na yango peuple congolais na contrôle ko yeba nana ko tsana présidence mutu o yebi maka muna kala kanga misu na yo kanga matono na yebi kombo na yote na yebi yelo kombo te na koyeba analyse na kosala brosse na ngai kombo kupu na za ko lekisa singa silikoti émission na ngati dans ezala ki Congo politique na biso j'ai ya silikoti to j'ai ya nzango silikoti yango ifo lekisa mais on kosala yango comment faut yeba règle de jeu constitution oyebi constitution yo mwana Congo okopona bato ba ya lobilo ba kosala abus de pouvoir. Mais la conscience ali ko loba ete mutu oyo nyonso azali mokonzi mboka soka kuta na ba abus de pouvoir constitution ba sénateur boza obligé bozwa décision sur mutu ya boye nzango déjà aza ko beta boye baki amli na compte ici lokolo yango te. Oui politique na société za sport ndeto za ko yeba ete règle de jeu za na sport no sana discipline na yango na sina mona bato bazosala course akine mbangu ye mutu aliboso akataki riba wana mena tango baprograme mutu azalaki na deuxième position na retard kuta makasi ye mutu naza komona baza kopesa couronne nana déclaré na bino ça ce n'est pas possible. Pourquoi batie boye balakisi biso place film efundaki mutu wana lokolo na ye ekotaki na ligne ya track ya bato mosusu ya deuxième track kaka quelques centimètres wana efunda maki na caméra efunda kete mutu oyo a disqualifié. Oh pasi ya pema ko kimambangu. Oh pasi ko na espoir ko kanisete ngamu na za numéro 1. Oui, politique ya Congo il faut ça na discipline na yango. Congolais ko yano ko la politique te biso nyonso ko ba politicien na za ko observer kabino. Yo papa Joachim o kombe ko sala politique. Oui, biso nyonso ko tsami sapi parce que na moni vie des ali ya Goliath nyonso yaki na bibende mais roi d'Afrique matala bi aha na mbunzu na ye misu na ye espace za wana kende ko tama mukanda nzambe ba pesa explication ba armory nyonso na lataki oko yo ko tsepete libanga pete mais roi David amonaki vide ezala kiwana. Oui, politique na so vide ezali ya munene kutia ko sakana te oza besoin jumelle te oza besoin microscope mona maladie ya Congo te maladie ezala ngaka moko. Un Congolais ne connaît pas sa constitution. Même les législateurs baza ko saka ba constitution na biso baza ko sakana na biso ba yebi ke to tsango sur papier to tsango place na un Congolais n'a pas le temps de revoir toute cette constitution qui est Bible ya Congo. Ni beko ya Congo mutu moko ayebi yango te. Danger za na Congo ya ko continuer ko voyager na rail oyo ko suka na kill le sac et je peux éviter ça makasi mbulo tozoke na ba élection ozoke na élection ozo préparer ko yeba mbulo ozo ko kota bat baza ko ya na yo ba yebi constitution baza ko landa constitution ozo ko yeba sénateur ngo voter pour na terme ça liko ya soki bango na bango kaka opposer bango question oyeba ete est-ce que na conseil liboso botamboli na yango bo appliquer ki ba loi wana ko yeba ete mutu va comme président il faut d'abord vérifier d'origine congolaise il faut en 30 ans bon vérifier ete mutu va comme président to mutu va ministre okoki jamais ko na ba activité privée na cité qui est mutu za ko tinda ba ko moyibi. Comment voulez-vous que un ministre ezala yo moko ezala ngai moko na sali awa na kene ko zala un sénateur na pays o ezala na un sénateur azana libre ya ko conduire ba activité commerciale ndenge ya ko somba ba bateau eza ko salaka mbandaka Kinshasa ya ko tongisa ba hotel si oza ko yeba teke ba mboko ba projet no songa mna ko zala pe moyibi na yango
Mais pour nous bloquer, vous êtes obligé de rappeler d'abord que vous êtes obligé de faire l'activité commerciale. Mon côté, nous sommes en exercice. Biloko to kota on a 2012. Biloko to kozala to kama ke to za ko beta silikoti na président ya sika silikoti akaleleka ina ngope kitoko parce que même président ngo pasa ko ya aucun jour à tellement aloba oyo ngai Joachim Zambwana zali ko yebisa yo peuple congolais et que ce n'est pas la présidence. Maëla Congo to longola ngo na présidence un président c'est un consultant akoyiko kufa na na lundi to nomé na lundi na mardi akufi na ye bon président donc mboko kufi. Mais yo kene ko longola parlement. Boma parlement batala yo. Mais le parlement c'est le peuple. Obomi parlement, obomi peuple. Espoir à commencer dans le parlement. Oh, parlement va continuer. Bien sûr que oui. Oh, si on consomme comment il faut qu'il y ait un autre président. Ce n'est pas vrai. Aussi longtemps que les parlementaires basali wana, que ne kotanga na mikanda ozana noir sur blanc ya bango moko. Même le parlement, peuple est capable de révolter contre le parlement et puis ba décider parlement yango en moins de 24 heures, on y ko décider parlement au dissoudre yango pe. Yo peuple congolais ozana pouvoir na aussi droit de manifestation. Dès que j'en ai habité à n'importe quel moment où l'on a un micro, au coquille au besoin. Parce que na siliko ko sa premier inédita na awa, inédita o etikali eza e pa na yo mwana Congo. Olingo kota to ko yesa émission oyo mulai. Olingo kota te ngai Joachim Zambwana to ko répondre na biso na ko tirer conclusion na ngai et puis na silisi na ngai parce que tango inédita na ngai koki na fuluki na ngai na tondi na ngai. Na yaka te pona sala campagne ya kombo na ngai mena yaka apona insister et mwana Congo ngata na zako ya na politique ya Congo okotuna nga oza nani. Je vous réponds aujourd'hui, je suis un constitutionnel. Un constitutionnel azali muntu oyo Moïse ayena mabanga babuki yango likolo ya kanda nzamba yebse zonga lisukele ko suma banga yango yaka na yango lisusu. Voilà Joachim Zambwana, je suis un constitutionnel. Oza la Kabila na constitution sur base ya constitution. Oza la Papa Tshisekedi na constitution sur base ya constitution. Oza la Kamere constitution. Oza la nani constitution. Ngana to ko landa na ba article nyonso plus de 200 ezali wana. Likamo nyonso ko bimisa eza na constitution Congo na ko nyatela yango. Na lingi baba article mso ba kisama na ko participer na yango. Ongoye bana zali nani banda lelo tsangu na mutuke ti fait face à un constitutionnel. Comment on s'appelle ça un constitutionnel? Qu'est-ce que vous avez là? Comment vous terminez Joachim Zambwana comme inconstitutionnel? Mukanda ya Congo et que sambi sayo. Naza kozela bino Papa Deves tela biso nzembo tana kozonga na banza ou bien na kozwa 15 minutes pour la conclusion ou bien nazozela yo politicien, yo mwana diaspora, yo mwana Congo, yo mwana résistant, yo mwana combattant. Oya ko yebisa ngate mouvement boza ko salaka est vraiment conforme et que boza na kill de sakte. Menga nazali jako yebisa binote musala ba combattant ba résistant bozali ko salaka. J'apprécie ça très bien parce que ceux qui boye ba politique ko leka ba politicien Congo ndete so changer ngo déjà kala. Mais parce que les politiciens sont là, de grands farceurs, de charlatans. Oh ngana docteur na magistrat ya wapi ya kubola. Pour ce que ça solo nde oza ko sambisa Congo si base à constitution. Oh ngana sénateur oza ko yoka ngai, j'ai 4 amis qui sont sénateurs là bas ko landa ngai. J'ai des amis qui sont députés dans Congo Assemblée nationale. Na benga bango ba puta ba prostituer. Nicolas Mbongo boza ko teka pays. Ils sont là, ils sont en train de m'écouter na benga ji bango na communiquer mon email que aujourd'hui Joachim Zambwana sera en ligne. Mais campagne oza ko ya na yebi na tena na wala kana brosse ngai. Ndeko Deves na pesi antenne au télé musique kuna. Mayangoyo ndeko pusene nano awo kubuli mayangoyo yakumela yaufele yangoyo yakumela yaufele yangoyo